Na bengi bino so pona mba mibale pona même message kaka mulimo na nzambe sezisai ngai susu nazali na kati ya prière toujours ke nazongela message wana koyebisa susu pona peuple congolais puis pona mukambi ya mboka oyo le même message ke nzambe alingi ke a kite pouvoir pe kite mboka oyo ye moko kaka te me na batu na ye nyonso suite ya basi oyo ekoti na mboka epui bato bazokufa mingimingi epui nzambe azosepela lisusu te. Le même chose que nzambe arevele nga kaka atalisi nga kaka kufa eza switi eza kouta na pouvoir bato bazokufa mingi na lolenge oyo ezosepelisa lisusu nzambe te, yango nzambe apesi azorevele nga kaka le même chose, donc aza koreprendre nga le même chose na loba yango na mboka. Souffrance eza na mboka eza makasi dans tous les sens ya vie souffrance ezali oyo ndenge atalisi nga kaka na sens nyonso ya vie souffrance eza na mboka pui kufa eleki mingi vraiment le plus oyo alakisi nga mingi kufa eleki mingi mpona bakongoli nyonso bazolanda message oyo mboka eza ya kobeba kufa nde eleki mingi na mboka eloko vraimant ezosepesa nzambe te kufa eleki mingi mpe souffrance eleki makasi. Premièrement, mais naza kosa na ko adresser ngo na peuple congolais mais ezali message pona mokonzi oyo aza kokamba mboka na batu na ye nzambe ataisi nga kiasi aponi mutu mosusu mais wana ezali eloko oyo nzambe alingi te na publie yango sikoyo na koloba ngo, donc atalisi nga suite makambo ebele ya suite ya makambo ebele après pouvoir ya président na biso. Oui, c'est vrai. Nani papa Simon Kimba ngozai serviteur ya Nzambe ya solo na respecta ka epi na za ko respecter mes moi na e a prophétiser ce qui est vrai. Mais a définir ça ba ané te o délé moko bo été to mutu moko bo non. Mais si ko nde biso ba tu o to tikali na sima na e to za ko loba ke un tel mais pona prophétie wana na ko loba ke papa Simon Kimbango aloba te ke ozana tambo ko bono pona peuple congolais na ko loba ka ke ta na nzambe pona Congo esi ekoki nzambe asa poni mutu oyo akonduit Congo na ndenge ya kimia oyo nzambe arevelaki nga ce sont des choses ke na pensa nango même pas donc na et puis nayebi nde nini nakoloba te mai nazali na kaka na titi ya priere nzambe ekose revele na ngai ke c'est le temps mpona peuple congolais oyo ekomi ta ya délivrance ya Congo. Non, nga nanga prophète te prophétesse pe te naza kaka mondimi simple voilà nzambe ekose revele na ngai kaka comme bible elobi asala grâce na mutu na mutu ndenge alenge aitilisa qui veut comme il veut aza nzambe. Donc toza ba instrument et biso nyonso croyant ou non croyant toza biso nyonso tout ka ba instrument nzambe voilà.